Vidéo oyo eza pona yo Fally. Fally nasali vidéo pona yo. Olobi ozoya na tembe. Biso de lobi Cape Town eza mboka mibale. Alors soki okanisi ke okozonga moshe okokufa nde ozoya nde komitika na liwa. Tokolia yo nde. Alors nalinga nayebisa yo soki okanisi ke oyo eza joué te. Eza na mbuma yango oyo. Un homme a été tué et un deuxième a été blessé à Greenpoint au Cape Town dans des affrontements liés à des agents de sécurité de boîte de nuit. L'incident se produit à 1h du matin ce dimanche 3 décembre sur la rue Somerset, une des rues populaires du divertissement à Cape Town. Plusieurs témoins expliquent que la bagarre a éclaté entre deux groupes d'hommes. Un agent de sécurité d'un club a été tué et un autre gravement blessé. Mike Alomba, le président de la communauté congolaise locale, a confirmé ce dimanche à News 24 qu'un des agents de sécurité congolais avait été assassiné. Il dit qu'un des deux groupes comprenait le musicien Fally Ipupa et était lié à un club sur Long Street à Greenpoint où la bagarre a éclaté. Un membre influent de la mafia du divertissement et des services de sécurité des clubs de Cape Town serait impliqué dans ce meurtre. Le porte-parole de la police, le sergent Noloiso Rwexana, a déclaré qu'une enquête sur un meurtre et tentative de meurtre était en cours. Jusque-là, personne n'a été arrêté. Voici les réactions d'une dame sur Internet, se déclarant de la famille de la personne qui a été tuée. Grand frère le lozo kota mabele Fally azofanda kimia na mwasi ne na bana naye makila picho ko ganga liko Fally e ko ganga liko la moto acheke ba beli ba garde ko Fally atu o ateke ba beli balingi kiteti mingi tamba biso mboke za bien te botika balingi ko kate mboke za bien te botika balingi ko kate ba combattre so ba otema avec raison mboka biso zo tika ba au jour ne to zabu toto za libanda lelo eza pona mboka biso eza bien te to mboka biso ezalaki bien mais apicho aza moto afanda Afrique du Sud te biso toboyaki bana bagarde corps nyonso ta mobutu banda boya kokota Afrique du Sud bandolema Afrique du Sud te parce que Afrique du Sud eza na agression ya makasi mais soki lelo bakomi kuna eza par rapport ya gouvernement ya biso eza bien te c'est ça. Donc maintenant ndenge bazolando pa bato mosusu bakose poser ba question. Donc déjà que tango bango bakotisi mbeli Fally azalaki wana tie bango na mutu Fally azalaki sur place tant ba poignarder ya pichu Fally azalaki sur place ne ba kote mbeli ya mutema Fally azalaki sur place akoka ko pekisa pe ba garde corps na pekisi bango te atiki bango ba chuba pichu ya mbeli Nengo mona na pichu lelo alali na mabele ba photo nyonso na tindeli wana ozomona congolais c'est pas normal Fally teti wapi alingi kotema ba combattant na senga ba combattant nyonso ta monde te ba balusa misu na ba ko Fally ni ba nzisu na ifasibi makila pichu ko ganga mutu Fally makila pichu ko ganga mutu Fally makila pichu ko ganga la mutu Fally ona olobamo en génération ne bana na mwasi na bango nyonso makila pichu ganga ko na elonga na sengi kala ba combattant nyonso tu Fally ndenga aza bongo atikala kobeta concert société na kati ya Europe awa même na Afrique du Sud ba combattant nyonso tu boteme na Fally parce que Fally ndenga aza bongo abomise biso lelo yaya zokota mabele atiki ba na mikolo ba na mikie ndenga aza bongo Fally Ipupa aza mal vu na ba combattant tu afungola misu acha misu ne likola Fally parce que Fally alingi akomi ko bomisa batu na ba combattant na kata monde. Voici la réaction des organisateurs du showcase de Fally à Cape Town. Falanga na Golbert baza ma friend bayeban depuis kala so Golbert abomi Falanga eza na rapport na mambo ya Fally ke eloko eza wana Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana na porte Fally azaki na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi na kubana te Fally azaki na Falanga te Fally aye na makambo na ye Fally makambo azo sala eza na Blobek mutu wana kufi
fali azalaki na bafalanga te
fallait aza na motu te donc eza bêtise tokola tozala na Cape Town botika kosalir réputation ya bato na makambo buzoba parce que kubana ezaka na bacaméra oyo amonaki fali bacheke footage ya kubana bacheke batala soki fali azalaki wana donc eza nonsense tokola ka bato mayele tozaka biso nyonso awa na 15 ans na Afrique du Sud donc tozala na respect ya bato tobebisela bato ba réputation te fali aza na makambo na ye aye kosala oyo eza na rapport même pas na makambu ya bato babomani mpona makambo na bango ya babulo donc tozala na respect so efalanga kufi eza mpona babétise ya bacongolais entre congolais bajelasi ya babuzoba biso nyonso toza na mawa ya maître falanga parce que aza moto asololaka bien donc to respecter each other c'est ça nga junior amisi motu na oloba ezanga kaya komona nga nyonso kaya musha na motu nabimisaki fali mpona ouverture ya bar na ngai na libebo na numéro 5 Marine Drive tocancele concert showcase wana po ya ndeko lobi tozwaki sangwa mawa ndeko moko ya biso ya bakongoli babomaki epai ya bandi babandaki kobunda na bango wana babomi ye mpona makambo wana tobomi concert showcase wana ekozala lisusu te eza reporte jour toko confirme bino na brasima en tout cas makambo wana elekaki pembeni na biso te elekaki na kubana babando kokundela bango moko biso tokangaki 5 heures bana nga miso mibale tokangaki 5 heures eloko malongo eza te bakamera eza wana makambo wana eza mosika na biso baza bato bakomi koprofite mpo na olingaki bali alingaki abetawa lelo ekomi coïncidence wana ekomi kekaya aza na moto makambo wana na toyebi makambo wana te biso to toyeki sango na tongo kaka ndeti bato nyonso biso yo toza sepi awa ekase biso eforce biso mpona respect ya congolais ndeko na biso akufi tokansele showcase wana eza kansele tokobeta te pali ya kobeta te alazoto. Chers compatriotes bandeko nanga bakeptonien bon dimanche na bino nano biso tozawa premièrement nalinga napesa mes condoléances na famille ya vieux na biso akufaki na kibana lobi pichu famille biologique maman bana na ye vraiment toza na bino awa toza mpona éclaircir eloko moko mpona barumeur ozoleka na Cape Town ça veut dire nga naza manager ya Foti Club makambo wana elekaki na Foti Club te to na Bleach Bar na Blueback te elekaki na Cubana ça veut dire babanza mibale incompréhension bachubani bambeli bakufi biso tozalaki na Foti ti 4h30 nga nakangaki ba porte nanga na 4h30 batu bake c'était en paix batu balinga ba mixer ba problème na bango ezana bandeko na biso mususu autre boya bango te bazolo bake no ezalaki Foti ezalaki yo producteur to fali to wana ya mambo lokuta nga nazana ba footage ya place nanga ba video na rotinda soki bolingi eloko ezalaki na place na biso te ezalaki na Cubana donc entre un Congolais on doit être sérieux biso to fongoli ba place na biso ezalaki marketing showcase fali a représenter place pour placer mata a fond la place ezalaki place na biso ouverture officielle ba changer en comme concert comme nini place on a bino mongo yebi bunene ya Bleach concert et kobeta ma place on a té surtout na ba niveau ya ba Mobutu jamais bino boye bien donc ba mema bino mopandite boke gauche droite té ezaki concert ezaki showcase mais pona mawa et comme eli biso lelo vieux Moucha yemo mkolo place a décidé à canceller showcase wana ça veut dire lelo showcase ezate biso tout nyonso na matanga après kokunda to solola donc c'est ça. Je vous remercie beaucoup de la confusion. Pour toute information, vous contactez Bisso Wana ba numéro na Bisso. Je vous remercie. Bon dimanche. C'est le troisième meurtre lié à la sécurité des boîtes de nuit dans le quartier en moins de 3 mois. Fally Ipupa est-il lié à ce meurtre ou pas? Les témoignages sont contradictoires. Il faudra attendre une conclusion de la police.
Na tango ya kala na Royaume Congo mpona kozwa konzo ya kayu koumela na musala mpe kosepelisa bamama mibali bazalaki kosalela sekele ya bokoko na biso esengo ezalaki na bafamille sans problème. Lelo mpona kozongisa sekele ya bakoko, Congo Nature, une société congolaise de la Californie USA, expert en fabrication de produits 100% naturels. Et sololi na bamfumu ya bwala pe bamemeli bino formule ya sekele ya konzo ya mibali, Konzo Force. Ozana posa ya kokende ba vacances, ko multiplier ba mbongo ya kayu pona papa. Pe ke mosala ekoma kitoko, mama ko hésiter te, sombela papa Konzo Force po esengo ezonga na famille sans problème. Konzo Force, un produit 100% naturel fait à base de plantes du Congo et bien dosé par la dernière technologie des spécialistes de la médecine américaine. Et très moins cher, avec seulement $20, obtenez une boîte de Konzo Force. Le stock est très limité, appelez maintenant. Livraison très facile partout au monde. Konzo Force. Sekele ya Konzo ya mibali, banda ba koko na biso.